Imbangunde mosungi pasinanga lelwe bongwani esengo tika ukumisama lokumu pegembo epaina yo. Imbangunde mosungi pasinanga lelwe bongwani esengo tika ukumisama lokumu pegembo epaina yo. Ebele baloba ki vi na ye suki, ye penza, a suki na ye vraiment. Me, na vi suki o yebi o yo zali, ko bangate. Na nzima ite genga Francis lelo na osepe la. Pe na gola ta robe ya pembe oyo. Nyo so wakota la video oyo. Aye bayango, ata pasi ya nenge nini o yeli ye. Ata mikaka tonyo nenge nini, a bangate. Me, Achan Zambé na e liboso. Sa e baike, vi na e soukite. Liboso de Nzambé ne mouta e bifu. Ako se ki sa e ka. Tika okumi sama. Lokumu penkemo e baina yo. Kipa mounde mousoumi. Pasinanga. Yeah.
Nakumba tata mwana pe tata mkulu santu. Tata nzambe kolo Yesu papa siku kimba mke angani kulu santu nzambe. Papa tozoni si merci nde kubate likitu banda tomo tukumile koyo. Papa leleza mkulu munene papa tosangani awa. Kuna bande kola misu babala ni pamba teto zara na kwa fechi na bomo ya mtu. Yali boso suki mwana bota mi ezara kwa isi mbo na lile fami koba ya ki mwana. Yali bale ya ngoyo papa yali bala. Papa simo kimba mke angani bala na yo bakutisi mokalo na yo mkula yalilo. Papa tosini presence na yo pe mapambo li ezara awa papa. Opambo la bango opesa bango nyoso obongisi pura mkula yalilo. Pamba tena biso to bala kala papa opesa mapambo li. Mingi pe bazala na nzela koba leka na esika oyo tato na seremoni oyo papa opambo la bango. Kimia tosini ebandelisi na suka. Mingi bazala na nzela. Komisa nzela mkuse eba koma awa pamba te tosepela elongo na bandeko papa. O nyoso ezali ya mabe papa ezala kimia. Tosengi pe o purifie sali oyo poka minyoso panda ebandelisi na suka. Tobengi presence na yo papa simoki mba mkia ngani ezala na biso na kumba tata mwana pe tata mwalimu santo. Amen. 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 Mwana kukumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani. Na kikelamu oyo ezali na likolo. Awa na se, to na mali, oyo ezali na se ya mabele. Kofuka mela banzabe ya ndenge wanate. Pe kukunisa ya ngote. Papa te ngayi ya wenzambe na yo, na zali nzambe mwoko ya zua. Bato oyo balinagangayi, na pesa kabango etungu. Na bana na bango, bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi batu oyo badinga kangayi, pe batosa kamibeko na ngayi, na sana kabango olamu, na bana na bango nyoso oyo baya kasima. Kotanga kombo na ngayi ya wenzambe na yo na makambo ya pamba te. Ongai yawe na pesa ka etungu na moto nyoso, oyo azaliko tanga kombo na ngayi na makamo ya pamba. Kanisa ngati na mokoro ya kopemba, omisa ya ngoi mokoro na osanto. Sala misala na yo nyoso na kati ya mokoro motoba, kasi mokoro ya sambo, ezali mokoro ya kopemba ya ngayi yawe, nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko. Ezala bana na yo ya mibali to ya basi. Ezala baungu na yo. Ezala banyama na yo. Ezala bapaya oyo bayeni kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba. Nasala ke likolo na se. Eba lepe biloko nyuso, oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo, na pema ki, yango wana ngayi yawe, na benisi mokolo ya kopema. Pe na kokomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tatana na mama na yo, po ozala na bomo imotayi, na mboka oyo ngayi yawe nzambe na yo na pesi yo. Oboma moto te. Kotambola te na mwasi to na mobali ya bato. Koyiba te. Kokosela moninga makambo te. Kolula eloko ya moninga te. Ezala ndako na ye. Mwasi na ye. Mosali na ye ya mobali to ya mwasi. Ezala ngombe to punda na ye. Ezala atani. Kuna toleki. Toke kotanga na Genèse chapitre 2 verset 24. Genèse chapitre 2 verset 24. Tobali kotanga na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu musanto. Yango wana mobali atikaka tata na ye,
na mama na ye pe asala ngana mwasi na ye po bango mi bale bakoma moto moko na zongeli yango yango wana mobali atika katada na ye na mama na ye pe asala ngana mwasi na ye po bango mi bale bakoma moto moko na koma tata mwana tata mwalimu musanto amen. Obone. Okomba tata mwana tata mwalimu musanto ndale na bisoro toto njoto kumisino. Papa si mwake mbango kena ni tope sio mbensi ni pamba te ope si nizo okazio na ngonga oyo yako sanga nima. Papa si mwake mbango mwakolo mwanelo yo yeba ki yango. Problem kusaka yango yo yebi yango. Naseki bobele presence na yo. Ngayi na koloba naza la kaka mtu yo telema na makolo nanga. Eba nelide suka ya problemu oyo tetiti na maboko na yo. Na kombwa tata mwana pe tata mwalimu musanto ame. Na kombwa tata mwana pe tata mwalimu musanto na kanisi tobanaki na kotanga mibeko zoni. Mingi wako kutu na kaka mibeko mibeko wii iso wakibandisi. Na ba seremoni na kiso mioso eta la seremoni ya esengo. Eta la seremoni ya mawa ya pasi. Tokotanga ka mibeko. Kona nini na mibeko nde yango nde ezali nzambe. Soki totosi mibeko tokotanga ka tokomona nzambe. Me soki tozali kotosa mibeko nde tokomona nzambe te. Mibeko oyo esengeli yo na ngai totosa yango. Moïse akeko zwa mibeko epata ta nzambe. Po apesa libota oye azako tamisa. Lokola Moïse ahumeni bana Israel bamisaleli nzambe na bango nzambe ya bikeko oyo elobaka te esalaka reaction moko te babosani bolamu nyonso oyo tata nzambe asalelaki bango na nzela po bakota na mokili ya elaka yango tokoyoka ka mibale kaka bato bakotaka yonso na kalere batata bamama mibeko ezali mpasi metomeka kotosa mibeko. Soki totosi yango, soki tozali kobanga mibeko, na mukolo mwasuka tokozwa elonga, na mukolo mwasuka tokomona nzambe. Me soki totosi mibeko te ekozala kapasi. Na mibeko mama na kikambo kotosa. Totosa oyo nzambe azali kotinda biso tosala. Po tobongisa bomoi na biso. Me soki totosi te ekozala mawa. Lingomba pe apesi biso mibeko ezalaka 12. Donc na mibeko ya lingomba na mibeko oyo tokotangaka na biblia malamu totosa yango pamba te biso bakimbangise tokoyebana kaka na mibeko na sali sokotali ndenge toza awa okoyeba oyo kimbangise oyo kimbangise te pamba te mibeko ezali oyo tokolandaka oyo tokotosaka. Donc mama na likambo na mibeko okotosa totosa mibeko soki totosi nzambe na mokolo wana akoyokela biso mawa me soki totosi te pasi mpeko lela ekozala mpe mboka ekozala mpe mboka elaka tokokota te mibeko ya papa simoki mbango soki totosi te mboka elaka tokokota te wana tozali kosala mosala ya mpunda kasi moko te ayaka awa na lingomba ya papa simoki mbango po mokolo mwasuka akende na lifelo biso nyonso soki tosanganaka mabe mabe na biso mabe mabunga na biso tosanganaka po tozwa tozwa nzambe yako akolimbisa biso po mokolo mwango tozwa bomoi ya seko don totosa mibeko ya tata nzambe totubela soki mabe ezali totubelaka kuna na mibeko oyo toli tokei na Genèse. Genèse chapitre 2 verset 24. Kuna na kanisi soki bolandi ndenge na tangeli yango ezali likambo ya mwana mobali na mwana mwasi esengeli mwana mobali soka koli atika baboti na ye mwana mwasi pe soka koli atika baboti na ye bakomi bale sikoyo mwasi na mobali bakoma tomoko libana. Libanda biso te tobandi yango me tata nzambe aye mutu asangisaka mutu aliboso koko na biso Adamu na Eve
Nzambe asali mokili na niloba. Kasi yo mutu, kai mutu. Koko na biso Adam asala ye na mabogo na ye. Asali koko na biso Adam apitie mokili. Na jardin de len. Bapesi ye priorite ya biloko nyoso ezalaki kuna. Tata Nzambe ayoke ye mawa. Amoni ete koko Adam awumeli si ye moko bamule bele. Malamu na pesa ye molokwe. Ya mwete mwo yoga ka ete alati saka ye pongi alongole mpati moko. Ya mwo asale laka ye koko na biso F. Donke nibala ni boso. Oye mana mokini ezali nibala ya Adam na F. Lelo pe biso ye yoto ye inesika o latina nibala. Nibala ezali nibala ezana nibokingo. Tangu batumi balingani, bafandi, bayokani, ndesima nango bayaka kozwa decision, to bala na. Papa lobinga ifo na bala yo, mama pe alimi, probleme ezalite. Bakokisi mitanu na bango nyonso. Basali o bakoki kosala na lingomba, na bafami, na leta, ndesima nango, okomoni ke bayeko suka na nibala ya tata Nzambe, po Nzambe pe. Ako mabale na buku ya bomoyi. Ete ya solo ba oyo bazali bana na nga babala ni. A son Wolfgang making his ya, Boston debut. Ya solo ba tata ba mama. To bate na mabala. Baye babala ni lelo. Nibala na bino. Nzambe apango la yango. Bo bate la yango. Mwasi akotosa ka mobali na ye. Ndeke pe mobali akotosa ka mwasi na ye. Libala soki obateli yango te. Soko yoki bato libanda pona libala na yo. Kotisima kambo libanda na libala na yo. Okomona ke libala ezali mabe. Njoka te libala ezali mabe te. Libala ezali likambo tata Nzambe akondisa wuta kokoko na biso. Do na bato babala ni lelo. Na biso tobala naka. To kisa mabala na biso. Tozala mutu moko kati na bafoye na biso. Soki to lingani, soki to yokani, soki to tosani, Nzambe akozaka kupamola mabala na biso te, na kombwa tata mwana abe tata Molimo Mosantu. Amen. Amen. Togo. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent. Dans tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Kati na ibala ya peto wakona ezanye mungi, niboso ya tata Nzambe. Ye mungo penza alingaka bongo ete, toba na nandeke wala na nimenya, na sembo, na mayele, na baboyo wa epitina ya tata Nzambe na bango penza. Bongo na bango, tata Germain Masiala, na mama Francine Mingongo. Bino kanso bozali awa. Natuni bino soki motokati na bino. Soki mutaye mige azana nikawoye kwe mbabo babala na te atoko la lusapi kwa luka. Soki te ufani kime. Abo wana nazani kotu na bino mibale. Niboso na tata Nzambe, niboso na bato panso. Soki nikambo izali. Kona kukaniza nganzela ete. Nibala na bino esa na mate. Boye pisangai yango. Nikambo izali. Kambo izali. Nani tata jerna. Nani tata jerna. Zali awa. Nani hiko yemi sabino soro penza ete. Nani hiko yemi sabino soro penza ete. Na yemi likambo te,
Oyo ekoki kokanisa nga nzela. Nayebi kapoke oyo ekoki kokanisa nga nzela. Ete nabalana na mama Francine kati na libala ya Yapetwa. Ete nabalana na mama Francine kati na libala ya Yapetwa. Ngai mama Francine. Ngai mama Francine. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa bino solo penza ete. Nalingi koyebisa solo ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokanisa nga nzela. Oye kukiko kanga nzela. Ete nabala na natata Germain kati na libala ya Petra. Ete nabala na papa Germain kati na libala ya Petra. Ee tata Germain, olingi mwasi oyo azala mwasi na yo. Ete ebozala na ye kati na libala ya Petra. Pe na bolingo na Nzambe, ondimi ete nakotungisama. Ata nakotungisama te, okolinga ye. Ondimi ata na likama te. Pasi ezwi ye, okosunga ye solo. Ondimi solo ete ozala na ye seko, kino suka na bomoi na bino awa na se. Ondimi bongo. Ngeta. Eh mama Francine. Olingi mobali oyo azala mobali na yo. Ete bozala na ye kati na libala ya Petra pe na bolingo na Nzambe. Olingi ete ata kotungisama te okolinga ye. Olingi ata likama. Ata likama te, to pasi ezwi ye, okosunga ye solo. Ondimi solo ete ozala na ye seko, kino suka ya bomoi na bino awa na se. Ondimi bongo? Nandimi. Nayabio mama, mama Francine. Baza landele ete, nayabio mama Francine. Oza la mwasi nanga. Oza la mwasi nanga. Uta lelo. Uta lelo. Nabozu. Nabozu. Ata nabozu te. Ata nabozu te. Napasi. Napasi. Ata napasi te. Ata la pasite. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakobatela yo. Nakobatela yo. Nakozala kaka se na yo kati na bolingo. Nakozala kaka se na yo kati na bolingo. Bwatata Nzambe. Bwatata Nzambe. Kilo liwa liko kabola biso. Kilo liwa liko kabola biso. Oyo nde elaka nanga. Oyo nde elaka nanga. Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala ntene ndenge ete. Bazala ntene ndenge ete. Ngai nayambi yo tata Germain. Ngai nayambi yo tata Germain. Ozala mobali nanga. Ozala mobali nanga. Wuta lelo. Wuta lelo. Nabozwi. Nabozwi. Ata nabozwi te. Ata nabozwi te. Napasi. Napasi. Ata napasi te. Ata napasi te. Nakolinga yo.
nakolinga yo, nakobatela yo, nakobatela yo, kaka se yo, kaka se yo, kaka se na yo, nakozala kaka se na yo, kati na bolingo batata nzambe, kati na bolingo batata nzambe, kino liwa likokabola biso, kino liwa likokabola biso. Oyo de la cananga. Oyo de la cananga. Tata Nzambe, pena ni memia ya lingomba.
Yamwana, banda lelo, bangomi bale, bangomi mwasi na mwani na e. Nakobo ya tata, pe ya mwana, pe ya molimo santo. Kole Yesu aloba ete, oyo esili kokanisa mana nzambe, motote akoki kokabola yango. Tika yawe, amoni sabino elomi na e, pe apesa bino mapambo ni. Tika yawe, abokola elomi na ye epai na bato apesa bino kimya. Tobolela. Nzambe mosali, pe mokoko ni obanaka te. Pe mopesi na nguya yonso. Tika ete oza la nzene neke na maloba minene oyo masini kosale ma awa na bangoba to oyo mipale oliboso na yo. Pesa bango bolu na yo. Pesa kondima na yo ete babate la mibeko na yo. Pe balingana. Pe poto samarako na yo. Pe base pelisa yo tatanzambe. Na njoto na bango. Pe na molimo kati na kolo Yesu Kristo. Pe tata simo kimba. E tatanzambe ya poto kuno. Thank you.
Bambise oye. Oye. Bambise oye.
vestir a uniforme. Vraiment. Je dis, on ne parle pas. Vraiment. Ceux qui n'étaient les combats. Vive le mariage! Vive le mariage! Papa, Germain. C'est là où il va dans la porte, on joue dans la piscine et voile. Albert,
Maman Francine, Alina Ramingi, Fufu, Luku, Luku, hein? Avec un mot Luku, cadeau malamou ya moi là. Papa Germain, bravo mon côté. Cadeau malamou pour la papa Germain pour le père, maman Francine, et Zalim et Lugo. Pour les deux, t'as dit qu'on a pour qu'il s'y a papa Germain, l'idée de maman Francine. Oh, il est mort, il est mort. Mwinda oyo eme na lino mapamboli. Mwinda oyo eklele nipota mwinda.
Bouliba et éclairer le foyer d'Abino. Donc à partir de Yabouita Molili et Bozalate, nous sommes à Molili et Bokamanamaï. Kasi Botia Papa Simon Kumbamu, na Katanda pour l'Abino, na première position, à Boudé l'Abino Bitumba, nous sommes à Yango. Na Koka Tata, moi, na Tata, moi, mon Santo, Amen. Thank you.
Soutenir Bissot,
bolulu o bandi monabiso papa Germain na papa Francine papa Ali nasi eza esengomena donc ndenge ba uchi koloba awa biso toza ba kimbangiste biso ba kimbangiste toza ba chrétien ba biso ba kanisa biso ba kimbangiste toza ba chrétien te toza ba chrétien mais toza na manière moko ndenge ni totambuselaka makambo na biso na yango peut-être omona likambo susu omona on est souvent différent mais bon tenir biso rigueur te donc bolanda ndenge oyo programme ezali kopesa ba awa donc toza na bandeko na biso bauti Atlanta bakimbangiste bandeko na biso bauti Charlotte bakimbangiste bandeko na biso bauti Iowa na bandeko na biso bauti Texas donc moni mingi awa bauti musika me bamoni ndeko na bango abali baye mpona kosoutenir bango na yango tosengi imia kaka boyei na bino malamu bon appétit à tous bozala bien kino fete na biso ekozala eosila na suka donc na sisi boye na komba tata mona mpe tata moni mosala amen. Solo yo bomwana kate Lilo bana yo sekino eko kisa mao jali solo nzambe nanguya Lilo bana yo sekino eko kisa mao jali solo nzambe nanguya Zambe kimbangu, Zambe longo na banana.
Nzambe kimbangu. Ah, ozali Nzambe. Nzambe kimbangu. Nzambe longo na banana ye. Nzambe kimbangu. Ah, ozali Nzambe. Nzambe kimbangu. Nzambe longo na banana ye. Nzambe kimbangu. Ah, ozali Nzambe. Nzambe kimbangu. Nzambe longo na banana. Thank you.
Thank you.
Thank you.
awa na States événement no nyonso soko lingé réussir ekende liboso mo kili mo bimba ba monango soko luki John image té o échoué voilà là là. Alors, à tous les amis, John Image is the King, j'ai confirmé, j'ai vécu ça, c'est impeccable, c'est incroyable, mais je ne savais pas, ben, c'est un privilège de connaître John Image et d'avoir les images avec John Image. Ouh, je suis très honorée, bravo John Image. Non, John Image, number one, yebani, oya boya, salimo kilinae. Papa, on a pas un bon image. A pas un bon salon, on a salon vraiment. John Image. 001, number one. Que Dieu bénisse John Image. Merci beaucoup pour la support na yo na misala na biso artiste ko la pambola yo a pambola yo a pambola yo. Shalom frères et sœurs, je suis Mike Alambay. Parlons autour de John Image. Sincèrement, il est le meilleur. He's the best. John Image, c'est vraiment le meilleur que j'ai rencontré dans ce domaine. Il y a Bilili. Bilili est un makambune. John Image, Billy. John Image, le meilleur. Nous bénissons Dieu. John Image, c'est un instrument de Dieu pour cette ville. Mais moi, je prie pour que Dieu se souvienne de lui et qu'il le bénisse. Voilà. John Image. John Image. Lobby de l'eau. Lobby Batalian. John Image. Au côté de l'eau, lobby Babimissi. John Image. Soin. Et l'eau Kwanza. Continental, John Image, c'est là qui top, propre, soin. Nous sommes là, le lobby de l'eau, John Image, c'est continental. John Image, c'est l'eau,